Mbote na bandeko nyonso balandi ezanga bongo mama Ange ka cuisine na lelo pona otalisa bino lelo tokotumba soso na biso ya pete yango yo esi na sokoli soso na nga très bien na citron okoki kosukola ngo pe na vinaigre vraiment na conseiller bino faut kosukola toujours banyama avant ya kolamba yango bien po ndenge batiaka ba produit wana en tout cas faut kosukola ngo très bien na citron pe na vinaigre biloko na biso nyonso tosala biso mokolo yango yo tocha bongo carotte na ocha no carotte misato céleri na ngai yango yo tangawizi na ngai yango yo ditungulu na ngai yango na ocha litungulu rouge lelo na yango na tomate na biso moko yango wana ya fraîche yango poivron vert yango wana na sangisi yango na ndembi na kati wana yango bomoni le poivron rouge yango so posa ba couleur différent ko mélanger ba poivron misato et puis toza bongo na besoin ya chili powder yango yo eza kola pilipili na otia ndamu ya vinaigre ya cidre et puis na kucha paprika ya poussière yango susu no bomoni persil na biso ya sèche et puis pomme de terre na biso yango yo et puis to bakisa susu na mungwa na biso yango biloko na biso tout yango to kosaila na otia pe huile na otia huile d'olive okoki kotia pe huile nyonso mais huile d'olive pesa bien otie huile d'olive toujours kaka na ndenge ya kosala ba régime na ndenge ya kokima mafuta il faut kokimaka ba mafuta huile d'olive eza très bien na conseiller yango mingi na ba recette na nga wana biloko na biso tout yango tosala mokolo ya ngoyo. Pona kobanda recette na biso toujours ndenge nayebisaka bino kosukola maboko eza nécessaire tobandi na otia lutu moko ya cuillère ya soupe ya paprika yango na otia cuillère ya soupe ya paprika na biso yango yo paprika ezala pe mpona kotumba ngo surtout basoso etiaka mwa couleur na soso natie lutu moko ya monene ya paprika naye kotia demi lutu ya okotia lutu moko ya te ya café ya café yango yo soki mpe olingi ke mwa pilipili eyokana okoki kotia mwa soki mpe olingi pilipili te okoki kotika oyo naye kotia demi cuillère ya persil demi cuillère nazoba oyo ya monene comme pe okotia lutu ya moke ya café yango natie persil na ngai yango yo ya sèche après naye kozwa mungwa edepandaka na biloko ozolamba mpo na nga ndenge eza boye nakoki kotia natie demi cuillère ya lutu ya monene ya mungwa donc po mungwa pene kota bien ezodepende na biloko ozolamba mesure ya biloko ozolamba et puis naye kotia ndambu ya vinaigre na kotia lutu moko ya monene ya vinaigre na ngai yango ya cidre natie yango na soki oza na vinaigre te okoki kotia citron otie citron so vinaigre eza te nakoya kotia épice na ngai oyo ya vegetable oyo natie moke lokwa deja si natiaki mungwa soki nabandaki kotia liboso oyo mungwa nakokaki kotia moke mais lokwa nabandaki na mungwa yango wana bomoi ke natie oyo mwa moke lokwa deja baépice mosusu eza na kati deja kuna sikoyo ekomi ntango ya komélanger yango na mélanger yango très bien toujours maboko ndenge kaka nayebisa bino toujours maboko kosukola maboko cuisine soki osukoli maboko te oza na infection ali ocontamine motu nyonso akolia biloko na yo toujours faut kosukola maboko bomoni nazomélanger soso na biso très bien kotisa pena baépice ti na kati omoni ndenge yango naomélange yango soso na biso yango oyo soki na mélange boye tofandisa yango moins pendant 30 minutes ou bien 40 minutes comme pe oko mariner yango boye otia yango na frigo
Le on attend au sali na yo, on a tena be pise ko ta kutu bien. Yango toujours na marinade na biso, na eko chatanga wisi. En tout cas so ina bosana ki tellement bizeleki. Na tanga wisi ko chatanga wisi be ya poussière mais ya fresh là bien. Na eko cha olive oil. Olive na tie ko cha lutu mibale ya minene ya olive. On mélange yango bien. Ekota bien na kati ya soso na yo. Yango yo. Ekota. Recette na biso yango yo toza kokoba. Nazo ekata matungulu. Na kata matungulu na ngai. To kata ngo pe mikete moi. To kata ngo ka moi minene. Ngo na biso yango na toza kokata. Kata biloko nyonso en attendant soso na biso kuna eza kokota mungwa. Yango na kati matungulu na ngai. Ngai kokata tomate na ngai. Yango boza komona. Kati tomate na ngai. Kati tomate na biso. Nave kata poivron. Faut le moula bloc à kati. Kati. Après carotte na biso. Après, na yo kata pomme de terre na ngai. Pomme de terre to kata kaka na 4 parties. C'est pomme de terre na ngai bien. Ya miki pete. Et yo limba pam. Kata kana kata. Pomme de terre na biso yango na tiango na kati ya plateau. Et puis na tie carotte, biloko nyonso na kataki yango na tiango na kati wana. Yango yo pour mélanger yango bien. Na juste céleri na ngai na tiango wana. Céleri na ngai yango yo. Et puis poivron ya vert na ndembi yango na tiango wana. Pour mélanger yango bien. Mélanger bien. Ozu susu mwa ndambu ya huile. Mwa delutu ya huile. O eza olive. Na tie pe na kati. Et puis, niyezo susu poivre nino yo paprika. Okoza demi lutu ya paprika. Otie na kati. Faut toujours ko mélanger. Niyezo susu mungwa. Pomme de terre kota mwa mungwa. Neozo mwa mungwa na tie na kati okozo ta lutu moko tie. Neozo susu hot pepper na ngai soki po lingi pipi te ochate. Yango na tie na kati. Ne kozwa épice na ngai ya soso, so za nango ya poussière otie. Oyo yango eza mbame ekopanzana na kati. Épice ya soso na tie na kati. O mélanger yango bien. Pour les mélanger biloko ekota na kati bien yango. Biloko mona biloko na biso. Yango oyo toza koprepare mpona kokenda four. Tofungola four na biso na 200 degrés.
200 degrés yango yo. Biloko na biso yango yo. Après naye kozwa soso na biso na tiango yango boza komona soso na biso yango yo. Tiango likolo wana mpona ekende na four na biso. Maboko bomoni soso na biso yango wana eza kokende na four sikoyo. En attendant soso na biso eza na four, tokolia soso na biso na pomme de terre et puis tobakisa na loso. Tolamba kaka yelo loso eozala kaka jaune. Yango nga loso nanga na lambaka pona kokima sucre po loso eza na sucre. Soki olingi no kolia loso ya brown te, okoki kosala système ope na salaka donc na tie mai na nzungu tango etoki na tie loso nanga na kati. Loso ka tango etokaka muke na zwi mai wana na sopi mai wana. Bomona penza pembe nyonso ekei, ba midon nyonso ekei, sucre nyonso ekei. Système nanga na yamba loso yango yo. Ndenge na tie loso boye sikoyo etokaka muke après na ko rincer yango susu na bomoi loso nanga etoki muke yango yo boza omona sikoyo ekomi ke na rincer yango mai nyonso wana nazobwaka mai nyonso wana pona ko rincer loso nanga. Après ko rincer loso nanga bomoni mai ekomi siko propre mai ya pembe ba midon nyonso ekei sucre nyonso ekei sikoyo na ekotia ni turmeric na tie turmeric yango yo na kati ya loso na ngai epui na jus épice oyo ya vegetable oyo na tie na kati ya loso na ngai épice ezanga na mungwa soko otie fo okeba mungwa na ekotia huile muke olive na kati ya loso na ngai na tie olive na loso bepisi na biso nyonso yango na tie eza loso ya simple mwa mungwa muke na loso na ngai bomoni yango wana sikoyo nake kobalolaka loso na ngai mwa muke ozomona toti soso na biso yango eza na four na bimisi muke mpona balusa sikoyo namoni soso ezoke na kobela me pomme de terre na ebeli te soko moni ndenge wana zwa papier aluminium ozipa muke mwa mulunge wana ekolembisa pomme de terre na yo yango toza kokoba soso na biso boza komona yango na four bientôt eza kobela. Merci na bandeko nyonso oyo balandi biso na ebande ntina suka ya recette oyo botali bomoni soso na biso yango ndenge ebeli yango yo ekomi sikoyo ntango kena présente yango bien na sani yango boza komona soso na biso ebeli très bien pomme de terre carotte tout ebeli kitoko yango bomoni soso na biso yango na tiango na sani na tie yango yo na loso na biso tolambaki ya jaune yango mwa salade ya muke na sali salade moko ya compliqué te po déjà na kati ya soso biloko eza déjà complet na kati ka mwa salade so pe mutalinga sala ba salade mususu na ba video na ngebele wana naza ba donc ba variété ya ba salade eza na kati wana yango boza komona biloko na biso yango toza kolia yango vraiment na osenga bandeko nyonso soki nanu osabone bo partager bo aimer vidéo bo s'abonner nzamba pambola bino merci mingi natiki bino lelo pona lelo merci mingi bye